Nabine Basso Boziri Baku ya Kolanda Kanal Congo Television Nzere ya Lokolo ya Congo Sangu ya Lokote ya Lingala Mbote pe matondi mingi Bipaye Binsa Boziri Baku ya Kolanda Biso Utu Kinshasa Engumba Mokonzi ya Republic Democratic di Congo Tikato Fungu na Sangu ya Lelo Pona kuyebisa nabino teba yekoli ya kilasi ya nsewe tani mbekolo Congo Democratic Basila kibongo kuzonge la nzele ya biteyiro uto mokromwa lelo engebene Lokule zila kibo senga ya mbula matari ya kolo Congo Democratic na tina ina Elo beli nabiso kitaki na komunu ya masi na kartia mapera pona kotala Lulenge kani bana bake mazonge la kinzela ya kilasi Dedi Mushinga Chipamba Moko mwa lelo molenge la makipo ya bozongi ya bana ya kelasi netando mubimba ya kolo Congo Democratic Eza na bunagana we lobi ministre atala kamambi ya bitye lobi anse Tope ministre ya enseignement primaire secondaire technique et PST Mingi penzane ngumba mokonzi Kinshasa Tina namba pandi sango bakitaki na komini ya masina mapela na bioko bitye lobi sato Bia privé yoko ya leta wapepai Boko balakisi ya petit collège Musakala, collège des ambassadeurs, école primaire Mapela, au babeta ki lo kole na lulenge loye. Rentrée scolaire est bel et bien effective. Na date ya lelo le 5 septembre. Constant na biso est allé sur ba effectif auto zala ki ko zela pona mokola lelo et salemi lo lengwa na te parce qu'on s'attendait to yamba plus de 500 écoliers ya été lo ya muke. Na tongo na lelo kasi bokoki ko remarquer que bana o ba répondre lelo na tongo bazali koleka 50 t donc c'est ce qui peut nous donner un petit souci mais sinon rentrée scolaire et salemi na tongo a lelo le 5 mais tozali ko encourager bango que biso na collège des ambassadeurs tozali ko yamba bana même na uniforme ya kala bana bakoki ko ya même na kaye ya kala wana nanu en attendant que Bisale liasika ezala à leur portée bana bakoki koya po batanga bazo retarte et mobote nyoso ayeba keke lelo ezali rentrer tel que ngaya wa na epe mapela nazaraki ko attendre 468 élèves mais nazaka kana mitan dans l'ensemble sur 468 n'y a que 5 seulement qui sont venus bala ki su bazali de la première en sixième tout le monde est là le travailleur est là les administratifs sont là na yibite babuti abitido ya soki classe zozonga bazo bomba bana pourquoi j'avais même dit que même mwana uniforme ils allaient prêter mwana ayana classe à la fermeture j'avais dit ça mais qu'est-ce que les parents peuvent avancer comme raison Nandimi uniforme. Aza na uniforme yakala. Nasa kondima ye. Natika ko vandi sabana na ndako. Viso tozali ko koba na mate. Neti bana oyo bazangi lelo bara te materi ya lelo. Puske na yipisi balakis. Ata uzana mwana moko. Tangisa ye. Une grande totalité ya belève. Même 300 élèves na journal lelo. Malheureusement, Eza Mukola Liboso, tout le monde qui est bana baye, ndam, ba cause à la nombre ya 8 élèves, bon bah se présenter, mais c'est déjà une avance par rapport na bekol nusus. Na ba parents, et le qu'on a couru visa, ba on Eza qui bâti na déjà bana na bekol parce que bekol déjà Eza ouvert et le col là ba au baye les lots des gens. Basade en avance, il y a des leçons moussous. Pour battre bana rétracté, va s'apprêter vraiment afin que bana basa déjà en école. Lobby et tito comme samedi, tout le monde a déjà présence y'a bana en école et ça malamou. Ya solo bongi na baboti koto satango iso moko mwali boso moyembula matiaki ya che Uya kuzunge la nzele ya kela sipamba te ya boye zali malamu te Bisika biike bana ya malunga ba yeyi te Nesika bazwa bana kama mitano bisika misusu bana ba yeyi kaka zomi Soki moko mwamusala moko mwamitano sanze ya libo tope le 5 septembre rentre skole 2022-2023 Bana ba yeyi ebelete seke bako kokisa 222 jours ya kouté pour malakisi ma pesa mi penza lokola kaka bilili bizali ko lakisa lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana
abengami na kombo te sin kilosho ya zere mola kisio bite yelebiali kolumpe mokolo mwale lo mwana mboka wana pesa kima kanisimayo mambi matali bozongi ya ba yekuli onzele ya bite yelompe ya simba kile bakuli na mpo ya kopesa toli na banda baiba zun kase ya diploma mpo ya kukende obite yelebiali kolo dedi mujinga chupamba. Professeur Simi Kilosho Kabale, sur qui m'a pendu sango, mon commun les lots, par ma caman balé ma motuya, l'icamotali, bozongi ya bana ya kelas, mon commun les lots, wapepa et bana baïke, batika na banda, azanga kite kobeta de kole, pour la finaliste, baïba utuko si, c'est étoile ya si, pour la kokene université, yokanenge alobaki. Les scolaires, bana yonso, la congolais a yibike, les 2 juillet, pendant 1980, qu'on est à les 2 juillet, il y a le jour où il y a fermeture. Le 5 septembre, ouverture. Hein? Rentrée scolaire. Alors, ce qui va conziber, va fixer rentrée scolaire na le 5. Bon, il y a des gens qui sont ici, il y a des directeurs, il y a des écoles, il y a des classes. Oui, non, non, non. Le 5, il y a des gens qui sont ici. Le 7, il y a des gens qui sont ici, il y a des gens qui sont ici. Mais il y a des gens qui sont ici. Sérieux, il y a des gens qui sont ici. Pour ne pas te voir comment ils sont ici. Calendrier scolaire, ils ont autant de nombre de jours. Il faut plutôt respecter en gros. L'université, ils ont tout le prestige. Ils ont formation supérieure. Au salango, dans la université, dans la formation, je suis être mécanique. Ils ont bien. Nous allons spécialistes, nous allons plombier, nous allons peut-être mécanicien, menuisier. C'est toujours bien. Alors, ceux qui ont une université, ceux qui ont une université, il faut qu'on ait une option. Option innovante. Au moins, on a un CLC classe. Un CLC à Longinae, on a un diplôme d'aide d'État. Déjà, on a un CLC classe. Mais au contraire, on a un bandana classe. Le collège à Congo, Ndakisa, Yambongwana. Toko kubase na yo mwana mboka dedi mujinga chupamba sasa pia pana kuza makanisi ya mwole kisisi mikilosho lulenge kana lubaki ni kambole tele kupesa bana mateya na nkota ya ekolo tope langue nationale. Tolanda. Likamba kutangi sabana ya kelasi na bankota ya ekolo Kongo demokratiki tope balangi na sona nde uzaraki onte ya lisoli yetu soya kine yango elongono na mokambi ya liberi e benga misim live pour le grand lake mwana mboka simi kilosho ya beti lokolo pa limboli malamu malamu makomomi mai makomomi na kati ya buku eye bana kelasi bazali kutanga na bankota ya biso tope na balangi na sona yoka ndenge alimbo laki. Ce qui est en lingala, n'a supposé que Koloba soit, n'a supposé que Koloba, ils ont compliqué, ils ont compliqué. Mais ce qui est en tikili kaka, va Congo va sur la Kikongo na Bango, va sur la Kikongo na Bango, va sur la langue na Bango, on a des erreurs. Ce qui est en possibilité à Otanga, on est Otanga. Ce qui est en possibilité à Otanga, on est Otanga. Pour nous, nous avons une école de Moko. Il faut tout le monde qui a un cannabis. Pour nous, nous avons un proverbe de Moko et l'obi. Ce qui est un peu de Moko, c'est un peu de Moko. Au Kundama, Moko, le Moko, le Moko, le Moko, ça va être. Ça va être un peu de Moko, ça va être un peu de Moko. Moko, le Moko, le Moko, le Moko, le Moko, le Moko, yaka tu kunda yoki kaka mbo timula libulu yoki timula kaka tu kunda yo yomoko timuli libulu na yo walumi kota na kati walumi nini walumi na kota kaka to vimisa uli susu okoti walumi tozo kunda ondimi pona yomoko oyebite bazolo vanini yanguza très important koeba mino kwa mboka. Lokole ya Congo, Ndakisa ya Mbongwana. Totika sangotari mambi mabiti yiro bale kubalandi tole kana sangotari bongo politike kolo kuna bosengiri kwa yebati tata mokonziwe kolo mwana mboka Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ataki zongo longo na kasi ya mikanda mpo ya kopesa na boko bana mboka makoki ya kokamba ba kompani ya leta mwana mboka Serge Kabtabuko ya tika laki simate asimba kili bakuli na mpo ya kopesa makanesima yeliboso yelebeli ya Serafin Iyonka ipe Mungu Njambe Tolanda.
Outa mokolo maposo moleki tata mokonze ekolo mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi. Aouta ki kote sa bakombo ya baiba kokamba ba kompani ya l'Etat. Pona yangu elobela lokola kongo tomeya kosola mwana mboka Serge Taboko. Oazali moko ni mboka politike bengami engagement pour la citoyenneté et le développement et sidé. Oye kamba makana mwana mboka Martin Fayulu. Yo kandenga beta ki lokole pona koloba poui. Nenge le kanaba peye zali organize surye. Pons ozwa makoki ton e bonga na babisika ana. Il faut outa les canaux bien qu'à concours, ça dit bazali qu'au privilégié bazo bien qu'à méritocratie, bazo lukamini bas technicien par rapport à domaine pour y avoir comme expertise naï. Mais depuis le lobby de banane on a tikino lelo, ils allent comme bas parti politique, ou bien à kamini un père, bazo va louker le sika, ou bien à kamini na tango la régime à kabila bas pèse sika. Et banambo bas bunda qui na 2018 qui toko a changé système ouana, nandenge bandeko bazali lelo na bukambi bandeko bisabiso qui subit aux imboka. Vraiment on y a sur les cas na tango mobutu na tango régime à fidel bokobo sanango toko même bas bengi le peuple d'abord. Et nous bas qui motoni on s'agose en Asie à mibeko toko privilégier d'abord population liboso. Et nous bas qui bas valeur méritocratie, mais Rosala d'accord, n'a qu'à ce bâtiment qu'on va outre ma parti politique, ça va côté à parti politique, ça dit va vendre son bien à la parti politique en deux secs à Moussala. Zoka de Pona Malobaya, moi n'a pas Martin Fayulu était Thomas Moko et Colo Congo à Zoka 20,000 dollars. Serge Taboko à Bakisaki Boui. Ça la grande passe, n'a pas oua. Soyez à Zagina Tango de Kabila, tu vois qu'on comprendra, on passe qui dans un régime de Tobanako conservation de Félicité, c'est un régime illégitime. Alors, Zagina a besoin que ce conscience à battre. Mais, dans le régime, on va voir le Bakaki Bazalina, Bazalin, Bazalin, ancrage sur terrain, c'est-à-dire, Bazalin, opinion sur lui, Bazalin, légitimité. Conformément à l'article 5 de la Constitution, c'est-à-dire bah quand vous êtes la population, donc vous êtes redevable na peuple. Tant que peuple a poni bino, les fouti na bino, rien à mikilignon sauf salaire à macro yebani, yeba batobasian s'occupe de tout yebani. Et c'est gêné le col à matin, faire la lobby. Ceux qui vont m'amener qui ne m'accompagne pas, faire la lobby, zalia l'okuta. Bah la kisi. Mais comme on a qui va député, bah l'équipe de la télévision plus de 10 montre mon tasse au pèse à salaire. Les bossos va bander qui sont qui 4,000, monsieur lobby 6,000, monsieur Bakera 7,000, monsieur Sokuna ceux qui irachien à lobby ceux qui 17, 16,000 quelque plus que 17,000. De qu'on a vu son année délice sang à l'obité n'a tant qu'à cabler basse au 13,000 baba qui s'il n'a pas visible au l'année même papier au RFI salaki et l'obi qui basala plus de 200 millions à qu'un agissin à loi à finance va qu'on l'accepte que 200 millions basali coupé soit bien à réserve parlementaire pour la couronne et salut babin à kababoko banque mais y a banque va qu'un agissin soit 14 millions on a presque 7 millions mais les restes on est allé bambon basso maboko banque alors bakoyo kamoto mousso tangana c'est une honte y a le collé à Congo. Dakisa Yambongwana. Action commune pour la République ACR Nabokusi Zali Bongo Lingomba ya politique liye Liuti Kobota Mauta Mokoloma Poso Moleki na Katia Foire Internationale ya Kinshasa Fekin Monamboka Eliezer Ntambwe Mposhi Kama Zali Bongo Motambu Zitope Président National ya Lingomba ya ACR le Kakiboni Boni Claude Lola Kinyamba. Butulue mateki pe makala matikala ki mokolo maposo moleki na kati ya foire internationale de Kinshasa Fikin. Lingomba ya sika ya politique e bengami action commune pour la République ACR na Bokuse e bimaki o miso mabato banso. Bana ya Kinshasa ba utaki na Changu, Funa, Mwamba pe Lukunga ba yaki e bele ne sika yango pona kotala ndenge ndenge molulu yango e koleka. Nansi manamu antango, bata la boye, bango wana bakome. Nani wana, mwana mboka Eliezer Ntambwe, elongo na honorable Ogi Kalonji. Bana ya Kinshasa, bana ya Congo Démocratique, bayambaki bango na esengo, loko la kaka bilili bizali kola kisa. Na boye, babenga ki bankumu ya mboka, bayi batanda ki poso ya nyama nanse, pe basenga ki na bango ba bale, capable Eliezer Ntambwe mpe capable Ogi Kalonji te va tele malikolo na yango na sima ba pesa ki ye ekeko oyo ba yambaki yango elongo na honorable Ogi Kalonji na ntango azwa ki maloba Eliezer Ntambwe mwana kolo lopango alakisa ki na bana mboka pona nini bazwa ki likanisa kobimisa lingomba na bango ya politique ACR bosengeli koyeba te ACR ezali lingomba ya motote action commune pour la république ezali lisanga ya bana mboka ba balingi komema mopepe ya sika na politique ya mboka kokamba Congo na lolenge mosusu talantina bango banso bazali kobengama ba capable pona kolakisa te ezala ngai ezala yo
ezala ye, ezala biso, ezala bino, to ezala bango, biso banso elongo, tozali capable ya komema mbongwa na kati na mboka. Simana ye koloba, capable Eliezer Tambwe, apesaki maloba na Ogika Longi le capable, oyope apesaki longonya na bana ya Kinshasa, ndenge ba yaki ebele na molulu yango, ya kobimisa ACR na misu ya bato banso. Nasima, balekaki na kolakisa bato ndenge na ndenge, bayeba yaki nesika yango, kobanda na ba province to pe bituka ya ekolo, pe bande komosusu baye, ba utaki libanda ya Congo Démocratique. Tika tuyebe sana binote, nto mantingi pululu nganga mayele, yempe azraki nesika yango. Molulu oyo, elekaki malamo pena esengo. Na boyebo simba ete, mangomba ya politiki nyoso bino bo kendaki, ezraki nde balabala bino bo lekaki, ACR, ezali adres ya sur, oyo soki okoti, ozipe ya yopar, yako mema mopepe ya sika, oyo ko bongola Congo Démocratique mbo kanabiso. Bokutani oyo, ebandaki, pe sukaki na kimya mpenza. Lokole ya Congo, ndakisa ya mbongwana. Tokotika la sekuna na ngambo ya fikine bande kubalandi sasa pepona kuyoka lolenge kani le capable Eliezer Ntambwe elongona le capable ogi oki kalonji bapeseke makanisima bango liboso ya bana ya Kinshasa lola kinyamba. Mokambi ya action commune pour la république le capable Eliezer Ntambwe abeta kilokolo ya bana ya Kinshasa pe ya lobaki boye. Action commune pour la république. Ils appartiennent à Ngaï, ils appartiennent à Yo, ils appartiennent à Ye, ils appartiennent à Bissonnyonso. Ce qui vous montre, ils ont décidé de créer un parti politique, ils n'ont pas embatté. Parce que le parti, où il y a Liboso, et le Kwamalonga, ils allaient. Le peuple a déçu, il y a été. Le peuple a déçu, a regretté pour la ligne à celle-là, les politiciens confiance. Okobete la mutuma boko le lobi a trahir yo boete. Mais biso to lobi boi mupaya koya ko bongise la biso te ngai na bino to simana pour que to koma ebele boete. Na kati ya action commune pour la république biso nyonso to za bakonzi boeki ngai. Na sima mokambi molandi le capable ogi kalonji yempe ya bakisa ki na koloba ete. Tozali ba capable tolobi ngonga ekoki to sala pe politique autrement oyo to pesa ki lobi tango tozali kokoma awa na yebisi capable président na yeba ki te que batu bazali koporte biso na mitema na bango boye tango mosusu to salaka to bosali. Toyebite que il y a toujours un œil qui t'observe. Lelo Aser et kokoma modèle ya batebele. Posa na biso, boyo kanga siko malam. Posa na biso. Ezali ba tambo Eliezer bakoma ebele. Bakalongi bakoma ebele. Atanza mbakelio kitoko koleka biso apesa bino motema oya biso ndenge wana nde tokokoka kotonga Kongo na biso boyete kole ya Kongo ndakisa ya mbongwana. Totika sango na ngambo ya foire internationale ya Kinshasa toleka bongo na commune ya Kasavubu kuna bosengere koyeba te bandeko ya bio na bio na bokambi ya mwana mboka Didier Kabela Letenge ya mokonzo metontu bazalaki na bokutani ba bango uto mokolo maposo moleki kasi nini balobaki bokutani bona Claude Lola Kinyamba. Mokolo maposo moleki mokambi ya lisange bengami bio na bio mwana mboka Didier Kabela Letenge oyo babenga kaye ngandu na ngandu na libongo na ye asangisa ki bankumu ba notable yali sangali na po ya koyekola makambo me mazali koleka pe kokomela bandeko ba bango kati ne kolo Congo Démocratique nsima ya kotala na bokebi bonso bankumu ya bio na bio ba monokite
bandeko ya banunu bobangi ba kombe na likama linene zambi bipai biso banunu bobangi bazere kofanda bato bazere kobundisa bango pe kolukira bango makambo talentina ba notable bankumu ya bio na bio ba tomboli mongongo pona kokebisa te makambo malolengelo na makoka kosila seo libakuli yango bankumu ya bio na bio ba tondro ki makambo mema leka kala pe balobaki te na moya lelo bande kwebele ya banunu bobangi ba yeba kimaka na ngambo ya Congo Brazzaville na eno bazonga na ngumba mokonte Kinshasa tompe na Congo Democratique te epaye susu bankumu ya bio na bio bakama ki komono te bato baye bazraki na makambo liboso ya bazuzi mpo ya bitira bibebi ya biseremaka na yumbi bande kobana baleki na kopesa bango liberté provisoire talentina ya kobanga ya balisanga ya bio na bio yango ezali kolakisa te makambo mema ezali koleka lelo na kwa mutu ekoleka bobele pamba bato baye basali mbeba bakozwa bitumbu te epai esusu boyebaka te mokambi ya bio na bio Didier Kabila Litenge atelesaki lisusu te ayoki sango moko te bato yango ya motema ali kundu baye balingaka bandeko ya banunu bobangi te bazali kosala manso mpe ya kotia mindondo kati na banunu bobangi mpe bandeko ya mpama nyonso oyo mpona kotalisa na bato banso te banunu bobangi bazalaka bato mabe mpe na nsuka bazangi esika ebongi na bango kofanda na nyonso oyo tokanisi te leta ya Congo Démocratique akolanda na bokebi bonso likambi ya banunu bobangi bato oyo basalaki mabe bakoki kotika bango kimia te esengeli bakende ata na CPI bazwa bitumbu oyo ebongi na bango mpo ya mabe manso basalelaka bandeko ya banunu bobangi na ngambo ya yumbi lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana nsima ya bokuta ni bona mwana mboka Didier Kabila Litenge alekaki na kotalisa makanisima ye liboso ya elobeli ya mwana mboka Claude Lola Kinyamba tolanda ye ndenge alobaki nsima ya bokuta ni boye bazalaki na yango mokolo maposo moleki na komini ya Kasavubu mokambi ya bio na bio mwana mboka Didier Kabila Litenge mokonzi ya metontu alimbolaki ntina ya bokuta ni bango na lolenge loye ki libaku monene mpona biso ayi bio na bio oyo esangisi bandeko ya materitware ya bomongo buzala kungu makanza pe baantite banunu bobangi mpama losakani eleku ikoko bonginda mpona komanyola mayema azali koleka na kati ya bituka ya biso tobengaki soki banotable ya bituka bina biso bazala mais ntango tosali tour d'horizon to pe état de lieu toye kokonstate ke communauté na biso moko oyo babengi banunu bobangi bazali pourchasse bipai biso bango bazwami mpo banunu bobangi bazwami na mai ndombe bazwami na yumbi bazwami na inongo bazwami na bolobo pe na Equateur na kati ya etuka ya lokolela me bisika biso bango bazali kimia ezali te bato bazali koluka kobenga na bango soki tokebi te mikolo mizali koya na bisika totangi wana bandeko na biso ya banunu bobangi bakozala lokola bayaka bango na makambo ezali koleka na kwa mutu mpe tokonstate lisusu te banda bitumba ya yumbi ebanda bana ya komunauté na biso ya banunu bayebakimaka na zamba na Congo Brazzaville nano bazongi te okati ya mboka na bango bongo lokola rentré scolaire eza kosalama mikolo ezali koya bana bakomi baesclave ya kosala na bilanga ya bato to mpe bakozongisa bango na kelasi tokonstate lisusu na kati ya makambo oyo ezalaki ya yumbi tolandaki na bilili mikolo mileki toyoki baye babomaki banunu bobangi bakangaki bango na ndolo bapesi bango liberté provisoire normalement dossier ya yumbi ifallait ezala pédagogique bakanga bato bapinir bango baoyo bakokota boloko bakoti boloko boyo bakena CPI bakei CPI pour ke makambo wana ezonga te
Pourquoi on appelle si Badeko on a de liberté provisoire? Et lui, quand on bâtit, Baoyo, il y a Kwamutu, Babomi Bato, on appelle ça une liberté provisoire. Impunité, on compte, il y a un signe dans l'État, Moula Batari, Atali, Kamo Malam, Azoua décision. Bah, il va choisir une liberté provisoire pour liberté provisoire, pour la vision de la libération définitive. Batal ya gona malamu bazong sabango bano ya biso banunu bazong na mboka na bango ba retabili bango bisika bazali nungu nungu ezali se koyoka lisusu te balingi ba instrumentalize ba mpama na banunu botu kolanda wana lolaka ya mwana mboka Didier Ekabela Litenge mokambi ya bio na bio bana babengi bakulu na mikolomi ye batomboki na ngumba mokonde Kinshasa tu andalo kasaloye. Mopepe ya bana ya kuluna awa nengumba mokonze Kinshasa ya kusila mokolo nini? Tulobibo ye pambate, zambi mikolo miye na Kinshasa bana ya kuluna batomboki na ndenge ya kusakanate. Soki lobiba kuluna bazraki kusila mobulu na bango minge bileko ya butu, lelo ezeri lisusu bongote. Bana ya kuluna bakomi lokola nyoka, oyo azeri kusua eza na butu to na moi. Ya kokamwa ezalite, ate sika bakonzi bazali, bana ya kuluna bazali na somote. Nyonso balingi kosala bakosala yango. Tozali mpenza komituna, soki tokosuka epai wapi na bana ya kuluna oyo. Mokolo ya lelo, tokolakisa bino mobulu monene oyo bana ya kuluna, basalaki na ville province ya Kinshasa. Esika bato basangana kipona masano, ebaluka kiekoma kesika ya bitumba, esika ya kozokisana, esika ya kobomana. Bato bayaki masano, zokande kati na bango basusu, bazalaki na makwangula tobengi tramotina. Talandenge basasani lokola banyama. Likambo baweli eyebani motote, eyebani pe makolote. Nantango makambo oyo ezereko salema, bandeko ya droit de l'homme bafandi sui, balobia ta elo kote. Kasi tango leta kozwa mikano ya makasi likolo ya bana ya kuluna, na tango ya ngonde, bandeko ya droit de l'homme bakotele mapona koloba. General Silvano Kasongo, tala makambo oyo malamu, esengere kozwa mikano ya makasi penza, pebi tumbu ya solo solo, likolo ya bato banso baye, bazere kozangi sa bato kinyo na Kinshasa. Bato bakomi kosasa na boye, tozali na mboka nini oyo. Bapulusi, bosengere kotele mangui, pona kosuki sa makambo malolenge loye. Na monyere mwa ekolo, badongolo miso bazere koboma biso. Na kuwa mutu, bayakana bateke bazere kobomana. Na Kinshasa bakulu na batomboki, tokosuka wapi? Lokole ya Kongo, ndakisa ya mbongwana. Ya solo, tambla na mukili, omona makambo. Lokasa la sangulu ye labane ya kuluna, bandeko balandi bali ngalo kole ya Kongo, nde suki si bongo maso, tulangira kipo ya bino mokolo malelo, soki sangomese, presi bino mbelebo, presi matundi na mwana mboka, Olivier Lungango Bikela, azala kinsi mana kamera, pona kusunga biso, mwana mboka, fisto atunga, elongo na Romain Makonda Mbangi Makanga, basunga kibiso na ngambi ya rejie final, montage azala ki ya mwana mboka, Fabrice Ngudi Kanzi, nzanzo kande edisyon, esime makile maboko ya mwana mboka, Serafin Iyonka, ina nkombo ya bango banso, na tombe na bino penza, botali bola, Mubomanaka ya Canal Congo Television botikramala mukimya boboto pe bondeko o mabota mabino.